Bobisso Média vous présente son émission Son de cloche, une émission socio-culturelle et politique. Échanger, écouter des opinions de personnes diverses, connues ou non connues, sur la culture, le social, la politique et autres. Son de cloche, la parole à tous. Tolobi ke eza pasi na motema na koperde tata oyo abundaki mingi mpona makambo etali mboka mais na ndenge olobi mpe ya 40 jours biso na coutume na biso africaine mpenza 40 jours ezalaki te 40 jours ezali vraiment rituel moko ya baorthodoxe euta na église orthodoxe baya nango na mboka 40 jours mpo na ngai elobelaka ngai eloko moko te 40 jours eloko oyo elobaka mingi na motema ezali le temps oyo tokosala dei ya papa ekozala mpe mbula ekozala bambula nyonso tokosala dei na ye akozala biso na motema mais sikoyo tozonga na makambo ya politike ya mboka papa lelo ye wana azali toujours na Belgique naza na précision exacte te ya koloba soki si batia ye na terre obi aza toujours na nini na mokili na kati ya morgue moko mais eloko nga na koloba na mboka nyonso ya mokili ezalaka na balwa nango soki mutu ya kufi basalelaka bamibeko ya mboka wana o place ya kufeli toyebi ke na Belgique kovandisa mutu mingi na kati ya morgue na kati ya frigo ezalaka mwa interdit normalement soki mutu ya kufi na ndenge elobongobani bapesaka 7 jours kaka. Au bout de 7 jours, ceux qui vraiment ont un problème, l'État et ça va 2 semaines de plus, 15 jours, mais il faut avoir un bébé. Donc, il faut que comme tu as une nouvelle clarté, biso tozo zwakaka o to yebike papa Tshisekedi azana Belgique to yebite so azana mabele ou bien azana ni mais ceux qui to se fier na ba loi belge normalement ceux qui va respecter loi belge papa Tshisekedi peut-être ba bombi na mo esika moko et pe kisa mi pe ko kunda mutu bisika mi bale mi satute ba ko tout monde ba ceux qui ba tchaye na ça non problème te lobi ba ko joyer to saleli cérémonie o elongo mpona ye to kundi na mboka te mboka makambe ko koma kimia mwa muke mais pour na papa Tshisekedi na bazi na sukina no wana tant to komona clair wana ne na sima to ko meka ko bakisa malobo elongo bani. Merci na motuna na zongi lisusu koloba na sala ki mo émission moko na ba radio musu ba télévision musu peut-être na yo na ebandeli ya l'air ba bandaki makambo ya dialogue biso na makambo eteli dialogue toloba ki eza nzela ya mabe bazui mais ko solola eza mabe te il faut bo meka kolanda maloba malamu ko solola eza mabe te mais dialogue ndenge bazwela ki yango nzela bazwela ki yango ezaki nzela ya mabe to yebaki ke peto loba ki yango ke kobota mbuma te parce que nzela o bango bazwi ezali ya mabe donc dialogue wana pona ko commenter yango nazomona po moyen na commenter yango te parce que des gens to loba ki ke kobota mbuma te to yebaki ke nzela ya mabe bazwaki yango lelo pe eboti mbuma te mais ko solola ezali mabe te. Na mboka nyonso soki crise ekoti na mboka bazana ba difficulté ya légitimité ou bien légalité ba sololaka il y a ces moments là ba accord politique monte primaka mais ba accord on faut ezala sincère et acceptable à tout le monde soki ke ba accord wana ekomi bato mususu bakomi ko profiter nango po ba continuer et ba mususu pe bazo profiter nango po ba terniser ba dossier eza mwa pasi mingi et comme rato sololaka ti sukate même ataba koko na biso balwaki palabre bena ka mulaité palabre za obenga mulaité palabre za yi mukolo moko basala kango na palabre balobaka soki tozui solution te to lala te palabre lala kate palabre soki babandi yango na ndenga bokoko na biso babandi ko solola na tongo
balobaka soki tozwi solution te moto akende na ndako na ye te tokovanda ati tokozwa solution mais soki totali dialogue oyo bakokosela ngo makambo te ko ezali ndenge ya bakoko na biso ya tradition ya kosolola mpo bosololi ndenge ya bakoko na biso basololaka te. biso soki tolobaki tosalela tradition na lisolo oyo na ndenge ya bakoko na biso ke tolobi epa na biso bakoko tosololaka palabre toninga tokangama na kati ya sale ata na semko yango biso nyonso tokobima na semko soki tobimi na réponse na solution ekokokoma te ekoma toye lelo tosololi ndambo toye kosolola lobi tala meme bolobi oyo tokoloba oyo toza ntango ya kala te mais tozonga meme ata na ye moko pape ya semko yango bapape bacardinal ntango bakendaka kovote pape ntango bakotaka conclave na bango babimaka te bazongaka na bandako na bango te bavandaka kuna le nombre de jours bakokanga bango kuna na ndako ti bakobima kuna kaka mokolo papa akobima donc biso mpe elinga kosalama ndenge wana balingaki bakanga badelege wana nyonso wana bavandi na kati ya ndako sorti na bango place wana ekozala kaka na signature finale epa na biso bakoko balobaka ndenge wana tozoloba likambo oyo soki solution emonani te mutu akende na ndako na ye te tokovanda awa sikoyo avenir ya mboka vu baéchec multiple ya masolo wana mpona Kongalusha qu'est-ce qu'on peut encore espérer mpona mboka wana et retrouver stabilité nango d'une manière générale. Nga naza na eliki ya mingi place bato bazali solution ezwamaka kaka place oyo nyonso moto avandi ezala mkokoso ezali solution ezwamaka kaka balobaka butu ate ezi molai ntongo etanaka kaka Congo ndenge akomi wana aza na koluka nzela na ye oyo ke ye Congo akotelema mpe akoloba bana ya Congo mpe baza komona na pasi oyo Congo akomi nango lelo solution biso tozokoloba mpona Congo aza na besoin ya solution te azwa baoyo babengaka na lopoto jonction ya libanda lisusu te Congo il faut tourner l'énergie na ye na kati ya Congo eloko ezoboma Congo ezali ke bato oyo bazopesa Congo solution ya bomoi na ye solution ndenge Congo akovanda ezali bato ya libanda eza bakongolais te bakongolais bango moko soko tali bango ata moko te azobimisa solution oyo ezobima na motema na ye ke mpona mboka na ye basolution nyonso bakongolais bazobimisa lelo eza basolution oyo tanto euti na bapaya oyo baza pembeni na biso tanto euti na ONU tanto euti na Europe tanto euti na Amérique mais solution ya bakongolais bango moko baza nango te nga na banzi mpo mboka na biso etelema mpe ezwa nzela il faut biso moko bakongolais toloba tolingi nini mpona mboka na biso bacharnier ekomi mpe ebele partout na Congo tokanisaka kala ezalaka na este mais tina Kasai ti partout tozomona bacharnier Kongalusha elobi nini Kongalusha alobi nini biso nazonga na mituna soki totali likambo babeni charnier eza nango moya lopoto toloba libulu ya munene bakundi bibembe sans respecter tradition na bango balatisi bango ate elamba te basukoli bango te batie bango na position normale te babwaki bango kaka neti basoso banyama bakundi bango nyonso wana ngai napesaka yango ezali ke na mboka oyo ezali na confusion na mitu ya bato na mboka oyo valeur ya mutu esila na mboka oyo tradition ya bato baza korespecte yango te babibembe na bango bakundaka ndenge wana kaka donc tokozalaka kaka na bacharniere tant que tokotrouve solution te ya biso moko bakongolais bacharniere oyo balobimaka nango lelo bibembe ekomi kopola meme na nzela omona bato baza koleka ngo na kisasa na mona yango donc elingi koloba ke charniere ezali valeur liboso ya moto tant que tokorespecte moto te tant que tokorespecte batradition na biso te oubien komodernize batradition na biso te tokolemba bacharniere wana moderniser la tradition na biso tokozonga lango peut-être na mbala oyo goya poto kota un peu en profondeur yango mais les logo diaspora na bitumba nango ekomi un peu comme perdu neti mona mokritike tozoye basusuté basala nini basala marche kozala ndenge nini Kongalusha solution des ndenge nini pona ko galvaniser un peu moins force wana na kati ya énergie na kati ya bandeko omoni nanga nazwaka likambo ya diaspora eza neti libala
basalaki libala moko na mwasi na ye ezalaki bolibisanga ezalaki net Kabila dégage, mwasi na ye ezalaki net Rwandais, et lelo libala wana ekufi. Soki libala ekufi mutu na mutu aza koluka voix na ye mosusu. Biso tozosenga na diaspora nyonso oyo etali peuple congolais ameka kokita atala malamu, est-ce que vraiment mutu oyo azobebisa Congo aza oyo azolakisa musapi? Soki azwi réponse wana okomona diaspora ekozwa nzela na tuni lisusu. Est-ce que Congo ezobeba mpona mutu oyo diaspora azolakisa musapi, bien mpona bato oyo diaspora azolakisa musapi, mpona mboka oyo diaspora azolakisa musapi? Alors mpona tozwa rendez-vous na biso na mikolo ekoya eloko ya suka mpona lelo okolobeza nini? Mpona lelo eloko nga na koloba ezali ke Congolais nyonso na esika ya zali ameka kotuna kaka mutuna moko na motema na ye. Bolamu oyo ye aza koluka akozwa yango na ye moko obi akozwa yango soki asangani na baninga na ye. Nga na banzi soki tosangani biso ba Congolais to décider lelo ba Congolais tokobongisa mboka na biso. Ezala élection tokokosala élection gratuit ya mbongo te, parce que mbongo mutu asalelaka mbongo e mbongo esalelaka mutu te. Donc soki mutu asalelaka mbongo e mbongo esalelaka ete mutu pe ako décider asala eloko sans mbongo. Donc élection tokokosala pe élection gratuit na ba Congolais volontaire bazali oyo bakokotelema lelo tosali pe élection yo fele tozala modèle pe ya kopesa pour la élection ya ofele oyo ba volontaire bazali déjà plus de 15 000 personnes bazali déjà prêts pour na kota pour salisa Congo et telema na niveau ya organisation de l'élection bien na institution na institution nyonso o esali organisationnel ya pona Congo e bima na place ezali Congo atika kotala ke sorti na ye na souffrance na ye ko uta mundele mutakoya mopaya mutakoya voisin mutakoya te Congolais asala bokasi wana biso tolobi na Kongalusha aluka solution na kati na ye Congolais atuna muninga waza pembeni papa ndeko mama tosala nini po mboka na biso ikende liboso na kimia nyonso biso Kongolusha tolobi na mbalasima tokokuta na poto baksa mwanda ya kosala matondo.